Bonjour bandeko nyonso bolanda biso partout, bato basepelaka na communication ya mwana mboka Trésor Lumbu, Abbé Shole de l'IDPS, surnommé par les combattants parce que eza makambo elekaki. Naza na des sujets nalobela bino, le détournement de Vital Kamerhe par rapport au rapport ya inspection générale des finances na affaire Bukanga Lonzo, kombo ya Vital Kamerhe eza inclus comme auteur principal par rapport ya les ondi ya bato baza koloba. E tokotalisa bino état de siège par le président de la République oyo ba détecter un Français ya ONG ya droit de l'homme oyo babengaka bongo Human Watch, bauti kokanga ye na ba munition mpe ba arme mpo na kende kofinancer ba ADF Nalu. C'est pourquoi ce complot ya ba Français contre le régime ya Félix Tshisekedi comme chef de l'État congolais. Voilà pourquoi tolobaki ke face à la caméra oyo totalisa bino situation ndenge ezoleka. Bato ebele babimi, ezala bainfiltré bazali na kati ya UDPS, koloba ete Vital Kamerhe bakanga ye politiquement parce que il y avait un accord signé entre Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe na Nairobi, oyo Vital Kamerhe devrait soutenir Félix Tshisekedi pour 5 ans et Félix Tshisekedi à son tour aussi soutenir Vital Kamerhe pour 5 ans na 2023. Arrestation wana ezali politique, Félix Tshisekedi ayebi yango. Kamerhe détourna te. Comment est-ce que Kamerhe akoki kodétourner en tant que directeur du cabinet, que président de la République est son chef direct, ayeba te? Bato ebele badiabolisa, mais Dieu est grand. Lelo na rapport ya IGF, oyo ezali bongo inspection générale des finances, bawuti kodécouvrir que plus de 30 tracteurs ebunga, bamoni yango na ferme ya Vital Kamerhe. Ça, ce n'est pas moi, c'est le rapport de l'IGF. Plus de 20 000 jeep 4x4 bamoni yango na ferme ya Vital Kamerhe. Bamoto, bagroupe électrogène oyo ekokaki kopesa électricité mpo na Bukanga Lonzo mobimba comme territoire, peuple baza kuna babénéficier na parc agroalimentaire ya Bukanga Lonzo, jamais. Vital Kamerhe bloqué peuple congolais nzala, ake kotinda yango kuna. Maintenant naza na koluka bacommunicateur ya UNC baya, bolinga ata débat contradictoire, bolinga ata débat contradictoire. Bafandi boye, moto ya UNC, débat moko basé par la démocratie, parce que na kati na biso totika bensil, totika bakofinga, topesa intelligence scientifique na biso, mayele oyo biso toyekola, politique oyo biso tosala na mboka na biso, topesa yango mpo ete peuple oyo baza partout, Londres, États-Unis, na monde entier, Afrique du Sud, partout na bapays africain, bacomprendre situation politique ya mboka na bango. Mpo bafrançais baloba: si tu ne s'occupes pas de la politique, mais la politique à son tour va s'occuper de tes affaires. La politique va s'occuper les affaires de tes, les études de tes enfants, votre travail, votre commerce, la politique va s'occuper. Yango bozomona destruction ya République démocratique du Congo na 18 ans Joseph Kabila eleki kaka boye, parce que peuple congolais alembaki politique, alobi non, des politiciens baza mabe, bazoyiba mpo détriment peuple congolais. Nde yango wana ye koloba bolukela biso bacommunicateur ya UNC, bobenga bango awa. IGF amoni nkombo ya Vital Kamerhe na kati ya détournement ya Bukanga Lonzo, en dehors ya Matata Ponyo, mais Vital Kamerhe est l'auteur principal ya nini? Ya vol, ya détournement ya Bukanga Lonzo. Wana bakoloba so eza politique, wana bakoloba so eza Vital Kamerhe, oyo eza président Félix Tshisekedi, wana bakoloba susu ke arrestation ne ezali complot. Eza complot te, c'est du vol, ezali coup baza komonter contre le président de la République. Mais moi, je me pose la question en tant que communicateur ya peuple congolais: Kamerhe est du CACH, Matata Ponyo était le premier ministre du PPRD. Coopération nini, po tant nini Vital Kamerhe aza kosolola na Matata Ponyo mpo basala détournement en commun? Parce que Vital Kamerhe alobaki ke na retire signature, nazosoutenir Félix Tshisekedi, akóma na CACH. Mais moment nini oyo? Parce que soki mémoire na ngai eza malamu, Vital Kamerhe azali lisusu na PPRD te, je crois 2008 à 2009. Quand est ce que bakenda kosala association na Matata Ponyo po ete détournement oyo ya Bukanga Lonzo, Matata mpo na ayibi mbongo, Vital Kamerhe kombono mpe eza na kati par rapport ya rapport ya IGF? Mpo na kotalisa bino ke y avait un grand complot contre le président de la République. Moto oyo lelo actuellement, na moment nalobela bino, moto akozala contre programme ou soit contre vision ya président Félix Tshisekedi, soki aza rwandais te, aza na kindoki, parce que tomoni vraiment ke complot ezalaki makasi. Est ce que vous pouvez imaginer ça, hein? Bolata nanu esprit nationaliste, esprit patriotique. Benjiro biso toza kofinga, peut-être ezali bomwana politique, toza koyeba te, mais tosala vraiment débat scientifique. Quand est ce que collaboration ezengi entre Matata Ponyo na Vital Kamerhe? Parce que Vital Kamerhe azali, azalaki haïr, azalaki vomi na classe politique ya PPRD depuis 2008. Quand est ce que bakende kodécouvrir détournement Matata Ponyo, mais Vital Kamerhe comme l'auteur principal ya batracteur na ferme na ye? Ya ba jeep na ferme na ye, IGF alandeli, bamoni yango ke eza na ferme ya Vital Kamerhe. Est ce que bokoloba soki arrestation ya Vital Kamerhe ezali politique ya Vital ya président Félix Tshisekedi? Non, debe esili, parce que na programme ya 100 jours, ntango ayibiyibi na mwasi na ye, balobi ke non, ezali nango politique ya Vital Kamerhe. D'ailleurs, nakoinforme bato oyo balandaka biso malamu, ozomona, la politique est basée par des principes. La politique est basée par des principes. Mpona koloba ete bato oyo nyonso baza koloba ke Vital Kamerhe boye, lelo sort na bango eza wapi? Parce que IGF ye yo Bukanga Lonzo, Vital Kamerhe aza na kati wana. Ezalaki premier élément ya émission na biso lelo mpo na kotalisa bino ke tolinga beaucoup plus éveil patriotique, tolinga beaucoup plus esprit nationaliste, hein? Esprit ya bato ya mayele mpo na kotonga mboka na biso. Lelo na deuxième plan na biso, po place tozokende koshite, ya un Français, monsieur français, un monsieur français oyo bake kodécouvrir ye na Nord Kivu. Or ke bafrançais, à travers RFI, TV5 Monde, France 24, baatakaki président de la République: comment est-ce que akodécréter état d'urgence, kosimba te? Or ke guerre ya Est ya République démocratique du Congo, complot makasi, ce sont des Français et des Belges. Lelo oyo, à travers général Kanchama, qui est le gouverneur militaire, bake kodétecte ke ya un monsieur français oyo akenda na nkombo ya ONG moko réputé, ONG moko renommé, ONG moko oyo bobenga bongo Rumen Watch ya américain. Bake kodécouvrir ke aza na kati kuna na bamunition, ba baarme lourde, baarme de guerre, mpo na kokende kofinancer ba ADF nalo. Banani bake kodécouvrir français wana? Bamilitaire na état de siège ya président Félix Tshisekedi. Or que y avait un grand complot, complot, peuple congolais, ya bafrançais na babelge, ndenge nini bakoteka mboka na biso. Mais nga na koexpliquer peuple congolais boye: toleki na première république na président Kasavubu, toleki na deuxième république na président Mobutu, toleki na troisième république na Laurent Désiré Kabila et enfin quatrième république na Joseph Kabila. Depuis Congo e Congo, na baprésident nyonso nauti kotangela bino, eza na programme moko te ya président congolais moko akenda koexpliquer na Conseil ya sécurité, ou soit na badécideur, ou soit na bamultinational, oyo tobengaki bongo opération gagnante gagnante. Seul moto aye nango, c'est le président Félix Tshisekedi, parce que barichesse ya Congo, bozwi ya Congo, bamatière première ya Congo, tozalaki kodiscuter yango na bapays puissant du monde en terme ya bapourcentage. Esengeli les États-Unis d'Amérique bazwa 70 na baallié na ye, bapeuple congolais batikala na 20 ou bien 15. Mais seul Félix Tshisekedi alobi tokende na opération gagnante gagnante. Pourquoi bafrançais baza contre le président de la République jusqu'à tel point batinda un sujet français na ONG ya bato ya baaméricain qui est très renommé et très réputé mpo akende kofinancer ba ADF nalo? Lelo aza déjà extradé na France, na mboka na ye. État de siège ezofuta. Je crois bien, conformément à la constitution congolaise, état de siège, c'est pour 30 jours. Soki bakopesa une petite dérogation, ekozala pour 15 jours. Soki tozwi 30 jours na 15 jours ya dérogation bakopesa au cas où makambo esimbi te, donc toza na 45 jours ya état de siège. Na 45 jours wana, je crois, il y aura la paix totale, il y aura une paix durable au président de la République azosala. Nde yango ozomona complot ya bafrançais, bacomprendre ke makambo oyo toza kozwa na Congo illégalement, oyo eza kosunga biso tosala baordinateur, tosala batelefone cellulaire, tosala makambo ebele, tokobanda kozwa yango d'une manière légale, parce que bazwa kozwa yango d'une manière illégale. Tocombattre président Félix Tshisekedi na bafrance 24, na ba RFI, na ba France, na ba TV5. Mais nous, nous sommes là pour combattre. Moi, je suis le communicateur du chef. Attaquer le président de la République conformément aux principes établis par les législateurs, je serai content. Mais si vous attaquez à cause de votre haine, à cause de votre jalousie, parce que vous rêvez d'être président de la République un jour, comment est-ce que je dois faire pour devenir président de la République? Je dois attaquer le président élu avec haine, jalousie. Wana nde komona nga mpe nakoleka na badifférents chaînes locales ou chaînes ya baréseaux sociaux mpo na korépondre. Nde yango wana nayaki kotalisa peuple congolais. Peut-être lelo bayi mboka mingi bakotuna su na ngambo ya Lamuka, Martin Félix Muzito, babi eza malamu chef de l'État adécrété état de siège kuna na Est ya mboka na biso, mais il fallait nano abanda na kokanga bafrontière, parce que bato wana bakoya koattaquer bandeko na biso na Est, bakokatisa kaka frontière, kokata nanu relation diplomatique na bamboka oyo lokola Uganda, Rwanda, Zambie. Mpe pourquoi pas adécréter ata na toutes les 25 provinces te, mpo mboka ekotambola malamu te? Na ngambo na motuka. Te, eza manque intelligence. La grande dame Martin Fayulu, na comprendre te, akozala na problème moko, maladie mentale, il souffre de ça, parce que ozomona état d'urgence, omona Jour président de la République azosala passation pacifique du pouvoir, bapesaki ye constitution. Pourquoi bapesaki président de la République constitution? Mpona koexpliquer peuple congolais que le président de la République doit gérer la République conformément à la constitution congolaise. C'est pourquoi okomona ke cour constitutionnelle eza wana. Nga badébat boye na koluka luka communicateur moko ya Martin Fayulu aza mayele to akosala débat contradictoire, na ndimi, napesa autorisation, luka ye, napesa numéro, tobengana, tosala débat contradictoire. Décision, rôle ya cour constitutionnelle ezala nini? Cour constitutionnelle aza wana mpona koattaquer même baordonnance ya chef de l'État. Décision nino nyonso président de la République akozwa oyo eza conforme à la constitution te, cour constitutionnelle akorejeter yango. Nde ozomona moko ya mission ya cour constitutionnelle. Donc toute décision oyo ou toute décision que prendra le président de la République, il faut ozala conforme à la constitution. Soki eza conforme à la constitution te, bakoattaquer président de la République na article 165 ya constitution pour la haute trahison, parce que nul n'est au-dessus de la loi ou nul n'est au-dessus de la constitution ou aux lois de la République et à la président de la République. Dès que le président de la République viole la constitution, le juge naturel du président de la République, c'est la Cour constitutionnelle. C'est la raison pour laquelle je vous dis, madame Géol, soki lelo bolobi ke ba attaquer président de la République, akanga ba frontière, akata ba relation diplomatique na ba Zambie, na ba Ouganda, c'est conformément à quel article de la constitution? Or que état de siège nde eza plein pouvoir constitution epesi président de la République à l'article 85, à l'article 144, à l'article 145. Nde epesi président de la République, dès que ozomona une partie où la République démocratique du Congo est menacée par la guerre, moko ya basolution okoki kozwa ezali peut-être kodécréter état d'urgence. C'est conforme à la constitution. Et d'ailleurs, je félicite le président de la Cour constitution, mais c'est le Dieu de Dieudonné Kalubi, oyo awuti ko tia ordonnance à chef de l'État et décréter état d'urgence conforme à la constitution. Ozolanda, ozomona, ezotesa d'abord que Martin Fayulu manque l'intelligence et la sagesse. Ezotesa ke Martin Fayulu na Adolphe Muzito bakogérer chose publique te. Chose publique, ogérer yango lokola boutique na yo te. Chose publique, ogérer yango lokola hôtel Faden House na yo te. Daye kuta azala soki locataire, bayebisi nga ezalaka yo eto Samuel, mais na bavie privée ya bato, épargne nga na boyi koloba. Ozomona, madame? Ah, donc eza eloko moko boye, chose publique bagérer yango conformément aux lois établies. Dès azolobaki bokata barelation diplomatique, pour avoir quoi? Bazolinga nde conflit ekota entre beta wana, parce que guerre eza na Rwanda te. Barwandais babomaka biso te. Le problème na guerre ya Est eza nini? Yo kondimake na province na nga Bandundu, toza ata na immeuble ya 10 étage te. Nazoyebisa yo, na province na nga Bandundu, ezala Bandundu ville, ezala Kikwit, toza na immeuble ata ya 10 niveau te. Atonga immeuble te, akosaka bino. Atongi eloko te. Atonga mwa bor moko boye, kuta elingi ebuka na mabulu ezosala kuna, mwa bor moko ya 3 niveau atonga te. Mama, ville de Kikwit, une grande ville lokola Kisangani, mais tozala ata na morgue te. Est ce que vous, vous trouvez ça normal? Nazo soki awuti kotonga, alobaki na absence na nga. Mais dernièrement, r Jean Marc azalaki, nazalaki na première équipe en tant que communicateur mpo na kosala message. Nayoka kolela ya bato, balobaki ke ata morgue eza te. Lobaki atia yango nsima na nga. Une grande ville, ese bakotia morgue nde sikoyo? Mais ma Adolphe Muzito aleki premier ministre na tête ya pays pendant 5 ans, ebandi Antoine Gizenga na ye. Qu'est-ce qu'ils ont construit na kati ya ville Kikwit? Mais baroute secondaire na kati ya Kikwit eza te, kaka boulevard oyo soki okóma Kikwit otika ti lelo. Ce n'est pas gentil, ce n'est pas de cette façon na tokotonga mboka. Tolinga bato oyo baza na esprit national, esprit de l'unité, esprit patriotique lokola bafélix Tshisekedi. Tosoutenir bango. Lelo avenue Kimpwanza oyo ezobima ti côté ya Pont Anquil, Félix Tshisekedi azotiela bango courant. Lelo courant kakobola, soki okóma na Kikwiti, na derrière Institut de la fraternité Efra-Missile, batie déjà barrage ya kakobola mpo baéclairer ville ya Kikwiti. Nakoboya Félix Tshisekedi nakende kolinga un indiscipliné ya Martin Fayulu, quelqu'un qui ne connaît pas lire la constitution de la République démocratique du Congo. Moto oyo soki batie président de la République, abanda kozwa badécision na nsima ya drink, ya kolangwa masanga. Ozolanda? Non, ce n'est pas gentil. Donc badécision ya président de la République ezali conforme à la constitution. Je m'excuse, madame Jeon, otunaki ngai ke barwandais, nalobaki ke barwandais babundisa biso te. Peut-être peuple balandanga bacompliqué. Madame, yango natangaki baba Congo, bakikwit, même bakinshasa eza na partie ya territoire national congolais te, congolaise te, eza construit lokola Nord Kivu. Mais kaka kuna bitumba ezalaka, mais kaka na Nord Kivu kuna baimmeuble ezomata. Madame, eza na bahotel mosusu na Nord Kivu, prix nango même ya hôtel du Fleuve, même ya Grand Hôtel, olala te, très cher koleka même capitale. Mais guerre ezosalama kuna. Nalingi na expliquer mpo na nini eza complicité. Je crois olandaki papa na biso Mboso ndenge azogangela badéputé bawutaka kuna. Bokite bagroupes armés parce que ezalaki complicité. Tala intelligence ya Paul Kagame na Banyamulenge na ye. Bakosala nini? Bakoya ntango aye epa na bino, bafinanse bino, bino bacongolais, bapesi bino mbongo, boma ndeko na yo, otonga immeuble. Ntango bakoloba ke Barwandais, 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 baloba: "Nous sommes pas là, ce sont des Congolais." Ozolanda? Parce que batete ya ba ADF wana, batete ya baCODECO wana, ce sont des Banyamulenge et des Tutsi rwandais, mais mitu na bango, batete na bango, bato badirige bango, ce sont de qui? Des Congolais. Ozolanda, ndeko nanga? Comment est ce que olobaki ce sont des Rwandais en attendant bato bazokamba Barwandais wana? Eza lokola ngai na Congolais nazo derrière ngai, nazoprotege Barwandais. Oyo olobaki Barwandais nde baboma Bacongolais, ce sont nos frères. Ekoma lokola business epa na bango. Donc botika babiloko wana, tonga mboka. Kabila baza koaccuse, balobi azali moko ya bato bakokobisa guerre kuna na est ya mboka Congo, akosoutenir bango bana minduki na makambo ebele ebele. Oyo toyebi mpe, Jeannette Kabila aza député, azali mpe moko ya baprésidence ya commission oyo ekotala mpe kuna na ngambo ya est. Boni boni akoma su moto oyo akosoutenir guerre kuna na est ya mboka? Madame, nazoyebisa yo, Jeannette Kabila d'abord, ce n'est pas votre sœur congolaise. Ça, je confirme. J'ai la caméra devant moi, derrière, les journalistes m'écoutent et peuple congolais balanda biso. Ce n'est pas votre sœur. Jeannette Kabila ayaki pour balkaniser la République. Ça, je vous dis, allez vérifier. Eza kaka Jeannette Kabila te. Eza na jugement moko ya baviolation ya basi ezosalema na est ya pays. Baavocat kuna na bato bazalaki violé, batanga kombo Olive Lembe. Il y avait un rebelle oyo bakangaki, alobaki: "Nous sommes payés par madame Olive Lembe." Eza kaka Jeannette Kabila te, na baZoé Kabila, na baJeannette Kabila, na baOlive Lembe azalaka cité na affaire moko na tribunal militaire mpo na bato bafutaka bango kuna. Bopoza baquestion te, madame. Donc bato wana baa bandeko na biso te, mais ils seront arrêtés ici. Kabila asala erreur grave oyo babenga na bafrançais l'erreur monumentale ya Kabila ezalaki kotikala na Congo. Kabila, s'il était intelligent, ere asali passation pacifique du pouvoir, parce que constitution elobi clair ke ye ndenge aza wana, atiki pouvoir, asali mandat ya 5 ans renouvelable une seule fois, akozonga so président de la République te. Kabila ndenge aza wana, mpo azonga président de la République, faut akufa seko, abotama na nkombo ya Jeonu peut-être, mais soki abotami kaka na nkombo ya Joseph Kabila Kabange, akoki kozala président na mboka oyo te. Mama Olive Lembe azalaki présidente na mboka na biso ya RDC, mpe aza koloba déjà, aza kosala badéclaration na ye na 2023, aza mpe kopose candidature na ye na présidence. Na démocratie, madame, ozomona yango anatalisa bino ke biso ndenge toza boye, esprit ekoli, toza na ntango kosala so babasese te. Ozolanda? Toza na ntango koleka. Omona ofandi vraiment boye, président de la République azolanda yo, amona ke mwana oyo nakontaka na ye, tala biloko azoloba. C'est la démocratie. Soki Olive Lembe akozala candidate, c'est la démocratie, mais toyebi bien que victoire eza na président Félix Tshisekedi na 2023. Mais il y aura des conditions établies pour être candidat président de la République. Ça, c'est l'article 72. Il faut se poser la question: est-ce que madame Olive Lembe est une Congolaise? Il faut remplir d'abord des conditions. Yango eza lokola teke oza na 200 francs na nguba na lipo, fongoli, obandi kolia, candidate président de la République, ndenge Olive Lembe peut-être azokanisa. Non, il y a des conditions de la CENI, il y a des conditions de la constitution, il y a des conditions des partis politiques. Elle est de quel parti politique? Elle est de quelle nationalité? Est-ce que CENI Noël Tshiani aza na raison na bapropos na yo? Noël Tshiani aza na raison. Afozala président to présidente ya mboka na biso, faut ozala Congolais ou Congolaise. Oui, madame Noël Tshiani, félicitations d'abord, aza na raison. Il y a deux articles de la constitution qui parlent de la nationalité: article 72 na article 102. Article 102 ezoloba mpona kozala basénateur. Nalingi napesa différence wana, peuple congolais. 102 elingi koloba pour être candidat, peut-être député national ou sénateur, il faut être Congolais tout court. Article 102 elobi il faut être Congolais. Mais nakokóma na article 72, là où on donne des conditions pour être candidat président de la République. Kuna nde balobi il faut être de nationalité congolaise d'origine. D'après vous, madame Katia, vous êtes journaliste, pourquoi cette nuance ya article 102 na article 72? Parce que ya sénateur na député, balobi il faut être Congolais tout court. Or ke na mboka na biso tona bacongolais oyo tata Zambien, mama Congolais. Toza na bacongolais aza hébreu, juif, mama ne Zambie, aza mpe kaka Congolais, achange nationalité. Nde yango wana article 102 ya constitution epesi na bato wana kozala sénateur. Mais pour devenir président de la République, il faut être Fatshi, c'est-à-dire il faut être de nationalité congolaise d'origine. Nde yango moto aza nationalité congolaise d'origine, tokomi kobenge Fatshi. Wana attaquer neti Moïse Katumbi mpo Te. toyebi Moïse mpe kuna akobongisela ya 2023 na ye. Bato basadere mikolo eleki na Ensemble pour la République. Wana ozali koattaquer Te, nga nakoattaquer papa na biso Moïse te. Tokoattaquer te, tokoattaquer te, madame Géano. Il y a des conditions. Tokotala kaka est ce que mbapamba Moïse oza Congolaise d'origine to oza tantôt hébreu, tantôt Zambien. Zoé Kabila destitué lelo, FCC batosala déclaration. Bakoloba. injuste. Te. Pourquoi cash ekoki kosala makambo ya bongo? Badéputé bazalaki corrompu oyo ya Union sacrée po te bakweyisa ye, bakosenga pour constitutionnel bameka koréhabiliter. Okoloba nini na décision? Madame, ere bakweyisi Maweja na Lubumbashi, débat ezalaki te. Oyebi ke Zoé Kabila d'être gouverneur à la tête de province, moi j'appelle ça, c'est même l'insulte contre le peuple congolais. Je vous dis la vérité. Zoé Kabila, madame Géo. Maweja bomonaki te, boyeka na Zoé. Mais tala nano ata programme ya pamba Zoé Kabila azoprésente na badéputé. Ça, c'est quelle incompétence? Madame, je n'attaque pas Zoé Kabila à cause ya langue française, mpo eza langue ndenge tolobaki Congo, toloba swahili. Mais nazo attaquer Zoé Kabila par rapport ya mégestion. Ayebi kogérer chose publique te. Zwa exemple Maweja, français na ye bato nyonso bakoloba ndenge alobaka, mais agérer koleka même Ngoyi Kasanji qui est licencié en droit. Mbujima eza kokufa, Grand Kasai eza kokufa, mais lelo batie baplantation ya bamasango, ya bamaïs, ya bapondu, ezobimisaka biso manioko na se. Lelo gestion mbongo ya l'État oyo ezalaki na province ya Kasai, place Maweja azalaka, bazomona vraiment ke atiki bacompte na bango. Mais tuna Ngoyi Kasanji oyo azalaki licencié, alingi akoma professeur. Ngoyi Kasanji, hein? Oyo mwana ne alobaki atakaka ye mpo babima na ye. Mais botika makambo ya bongo mpo na kolobaki madame Katia, bakosa bato te. Félicitation au député. Tala nano indiscipline politique ya Zoé Kabila. Aza na kati ya province, mais badéputé bazotia motion mpo ete babengisa ye, azotinda bapolicier ntina ndako badéputé mpo kebenda député na costume boye, bazobende lokola mwana moke. Ça, c'est de l'indiscipline, c'est manque de respect. Pre moto abongo bokobenge gouverneur. Donc c'est une bénédiction pour les Tanganyika. Aza gouverneur na Tanganyika, c'est une bénédiction pour la province de Tanganyika à cause ya destitution ya Zoé Kabila. Merci beaucoup, merci. Bandeko balandi biso na bachaîne oyo, bosabonner, bopartager. Nzambe akopambola. Au revoir et à tout à l'heure.